okilanga na elilingi pe na bokokani bwa yo Yesu po ete nalumba solo ya bonzambe bwa yo penepene na bato osalanga mwinda po ete nangengisa bomoi pe mitema mitungisami na pasi lokola Mungu aebatelaka musuni na kopola lobiko ya bomoi bwa ngai na talo ya bomoi bwa yo Yesu Kristo. Je vaux le prix de mon mbote balandi nyonso ya Ariashu TV et puis ya Annabelle TV na pesi biso surtout mbote bopambola mabisika bozwami ba maman na yekola kisabiso mélange na biso ya beurre de karité na aloe vera kaka ndenge mama Annabelle alakaki biso na linginga moko na sala yango po ba mama nyonso oyo bakolanda bayeba utilisation nango nini oyo beurre de karité ezosala na nzoto na biso ya mwasi et puis eloko nini ezosala na nzoto na biso aloe vera ezosala na nzoto na biso ba maman. Alors na kosala mélange na ngai ya aloe vera na beurre de karité yango ko permettre maman nyonso tout à comprendre et puis soki okolinga osala mélange oyeba quantité nini oyo koki ko mélanger ya beurre de karité na ya aloe vera na biso. Donc voilà na linga la biso awa tozana aloe vera na biso eza ya tige awa tozana beurre de karité na biso tozana beurre de karité voilà. Donc tozaka na posa ya biloko oyo mibale aloe vera na beurre de karité na biso. Mama ici kozali okozwa couteau na yo obandi kokata beurre de karité okati okati aloe vera na yo ozwi couteau okati aloe vera okati voilà bozomona ndenge na kati yango ba morceau okozwa aloe vera na yo olongoli ba biloko eza lokola ba nzube eza na coin ozolongola yango voilà ofungoli aloe vera oyo na kati. Il faut vraiment kolongola yango ba poso très bien. Awa oza na mixeur na yo maman oza na mixeur na yo okolongola kaka gel oyo eza na kati pour récupérer kaka gel voilà. En tout cas pour sauter hein tu vas pour ça pour sauter tu as quand on a besoin de gel na yo otie yango na kati ya mixeur. Aloe vera na nzoto na yo maman eza na efficacité moko très très important. Donc voilà longoli boye otie na mixeur na yo. Donc voilà maman awa siko totie yango na mixeur na biso tozo mixer yango faut kotikela yango pena temps na mixeur et puis et comme vraiment liquide en fait. Voilà, toujours contrôler ce qui vraiment aloe vera na biso comme pena liquide ndenge tolingi pendeza là. Toujours contrôler. Maman toujours mona na necessité en fait. Donc vraiment il faut qu'on continue surtout et comme ndenge moko. Alors awa tout ici pour mixer aloe vera na biso. Voilà. Tout le monde est commis ba maman. Tout le monde est commis. En tout cas, par accident, ce qu'on koutani na moi moko etikali ya mbuma kati maman, osangisa mona beurre de karité c'est pas important. Pour kolongola ngo, otia moi côté mais il faut s'assurer que aux huiles gel na yo vraiment kitoko makasi na kati. Donc voilà, on a aussi ici mixer aloe vera na biso. Tokomi maintenant na étape ya beurre de karité. Beurre de karité na biso okozango mesure nini pona aloe vera na sondenge eza ebele osangisa yango moninga aleka moninga na ebele te en fait. Awa toza na cuillère na biso ya café. Cuillère ya café ko permettre yo pona kozwela yango aloe vera kotia yango na petit bol na yo oyo kosalela mélange. Donc voilà, na zui bol nanga na tia yango à côté. Nazo toka
natoki 1 cuillère. J'ai 3e cuillère. Vous avez tout vraiment. Donc voilà, la maison on a plus ou moins 4 cuillères. Je tiens à côté. Je tiens à bol. Beurre de karité oyo ba maman bino mo ozolanda. Na tiens mon kona nazolia yango. Po eza eloko moko ya mabete, mais kosunga biso quand même ba maman. Pour na nzoto ya kibomwasi na biso. Donc voilà. Bota la bino moko. Mesure ya beurre de karité nanga oyo na tie na bol nanga. Au côté yango na micro-ondes pendant 30 secondes. Tous en bino ensemble et na tie yango na micro-ondes nanga. Donc voilà. Beurre de karité na so yango to chauffer yango ba maman bomona. Bota la ndenge komi. Nazolakisa biso beurre de karité na so ndenge komi, ekomi huile. Elongo ya kokangama, ekomi vraiment huile. Bozomona bino moko na tourner yango et ça li presque 1 heure na micro-ondes pour comme huile. Avant on a 30 secondes, mais na 30 secondes et ça l'autre côté. Mais avant ici on pendant 1 heure de panzani. Okozwa aloe vera na yo maman. En tout cas, il faut bien contrôler. Okozwa aloe vera na yo, au renverser on a 4 beurre de karité. Ota la maman na belle ninga zo sala. Il faut vraiment bien tourner, il faut mélanger, il faut vraiment bien mélanger aloe vera na yo na beurre de karité. Beurre de karité nanga eza mélangé na aloe vera. Nyonso te komi jus moko. Bozomona ndenge aloe vera ezaki pembe et komi kokoma jaune parce que ekomi déjà mélangé. Voilà, ils ont vraiment mélangé. Alors, yango yo, tozomona. Maman yo zola nangai, soki aussi ici pour mélanger yango boué. Tozana des méthodes ya ko utiliser yango. Soki ozana openda pressé te maman, okoki ko kozwa bol na yo boye, otie yango na frigo. Otiamo na réfrigérateur place où et puis ça rappelle mon pépa malili on vend ici en Gouana pendant 2 jours. Il faut s'assurer maman beurre de karité on a aloe vera, il faut ezonga makasi boye. Il faut ezonga boye. Tant mon côté na réfrigérateur na yo, il faut comme vraiment makasi boye ezonga boye. Donc aloe vera banate beurre de karité puis eye banate et au sangana en fait et kokoma boye. Ce qui est komi boye ezongi makasi wana okoki ko utiliser yango ozui chasser na biso ozui chasser na so ya ba congélation yango yo. Comment okoki ko utiliser yango ozui chasser na yo. Tani maman na belle azokata ba mesure oyo déjà boye c'est bon. Okati chasser na yo. Vous avez un ciseau, hein, maman. Moi, ça m'a aidé. Azam na kelo côté, maman bizale azam na kelo côté. Au kati sachet na yo boye. Na ba chasser na oyo ba na okata mo ba sous forme ya carré. Kati mo boye. Ozomo sous boye. Ba chasser na ya moyo. Na lingina la tsabiso formule ba maman nyonso tango ba benga kinga na expliquer ba mo formule o ya chasser, c'est pour cela na bandi na formule ya chasser. Soko kati chasser na yo boye. Maman o tia mo na table. Nazo pesa bino exemple na beurre de karité o ezana no makasi, mais o salela oyo te. O gozela oyo to sali mélange ezonga makasi boye, wana ndoko ko utiliser chasser.
Petit cuillère na lobaki, cuillère à café, yangoyo. Okozwa petit cuillère na café. Ozwi beurre de karité na yo. Ozwi beurre de karité na yo comme ça. Beurre de karité nazo insister oyo mélanger na aloe vera. Kaka soki komi malili okozwa ngo boye. Ozwi chassé na yo osali yango boye. Voilà. Et vous allez la chasser. Maboko na yo maman bizaleli tango ozolinga. Il faut que ça kayango forme ya suppositoire. Ozo pesa yango forme oyo. Faut ça yango boye. Voilà. Il faut beurre de karité na yo ezala boye. Mais beurre de karité nazo bandela lisusu. Kakao eza mélangé na aloe vera. Tango ko mélanger yango boye. Il faut zala na bol na yo. Moi bol moke koko leka oyo moi munene po ekozala belé. Bol oyo koko leka oyo na moi munene ezala pena couvercle na mo. Nde okozwa ba chasser na yo boye. O classer yango na kati ya ba bol wana. Ozolinga ozotia na kati ya chasser et pardon na kati ya bol. Ozozwa chasser ozolinga ozotia na kati ya bol. Jusqu'à ce que tu vas finir. Ozwi bol na yo okangi yango otie yango na kati ya congélateur. Wane kozala sous na frigo te. Okotia yango na kati ya congélateur. Na kati ya congélateur wana okotikela ngo ba minute ata 1 jour. Il faut ekoma makasi ekoma libanga. En fait, ekoma vraiment libanga na malili wana ya surtout na glace wana. Soki ekomi makasi maman, yango ne ko bana ko permettre yo. Soko sali ben intime na yo na citron. Na pokwa avolala. Premier traitement na yo, il faut ça nango pendant une semaine. On peut utiliser pendant une semaine pour avoir un résultat bien. Chaque soir, avant de dormir, on peut chasser mon con na yo ya beurre de karité. Après que ça la soin intime na yo, soin intime, to expliquer ya mope na yo ko bandela mo susu awa, on peut son na yo petit son na ya moke, on continue na salle de bain. Ozwi mai na yo ya malili makasi ya suka pompi wana. Otie mai na pompi osukoli na se na biso basi. Deuxième tour osukoli na se na biso kara basi. Ya troisième tour ndoko kozwa citron na yo. Okozwa citron na yo o diviser yango par 2. O diviser yango par 2. Partie oyo okoko garder yango osukoli na mona tango. Partie oyo okoko garder yango pour na ben intime na yo ya pokwa avolala. Alors soki osokoli deuxième son na yo, troisième son do kozwa citron, au fini yango na kati ya mai, osokoli osali nango ben intime très bien. Soko silisi, ozwi douche na yo normal, tolobaki maman bisalela sokola mai ya moto te. Il faut sokola eau tiède. Soko ozwi douche na yo na eau tiède osilisi. Nde okobima oke na congélateur si kotiaki bol na yo ya ba beurre de karité ozwi oyo moko obaki na liboso na biso basi okotisi yango mpena makasi na se na biso basi. Alors après wana nalobaki mama bizaleli komanke bon déjeuner kite komanke pe protège slip te. Il faut ça nango pourquoi parce que nous autres na biso basi na kati ezalaka moto. Soki otie beurre de karité na yo na se et comment na ko couler en fait. Alors pan déjeuner soit protège slip nde ekosunga yo ba mai wana tango ezobima et déranger yo te déranger pe sous vêtement na yo te parce que yo moko soki bandi ko kitona ba makolo kozala mal à l'aise. Donc ozanga ban déjeuner kité ozwi ban déjeuner ki na yo otie na slip na yo olali nango na tongo ozwi be intime na yo lisusu ozongeli lisusu kaka devoir na biso. Yango ko soko soko nango ekolungola pena ba mafuta wana nyonso tout oyo ekobima e osala ke journée mobimba ozala l'aise na ba pokwa nango lisusu kozongela même méthode. Maintenant nena la biso deuxième méthode. Maman mususu akoloba ngana za nanga pressé maman na ben na kene bina ko zela penda ya 2 jours et kanga kapena linga wana ba chasser moi je suis pressé. Maman oyo za pressé akoki ko utiliser gant ndenge maman Ariachou a expliqué ki biso. Okoki kozwa gant na yo boye. Ozomona gant eza na sous forme ya misapi. Ozwi beurre de karité na yo oyo eza mélangé na aloe vera. O renverser yango na kati
Moi na tombo la bol o eza te so ezaki bol à plastique na ngana soulever maman na tebo. Donc so ina lobi na sala bon na foto ko sopana ya na zo na cuillère. Ne te dérange pas maman. Nous allons quand même boyer. Merci. Donc voilà. On a aidé bisous. Comme ça la bouille. Wana nazolakisa bino boye maman na bela nazolakisa bino boye soki oza pressé il faut vous mettre kala na kata misapi ebima likolo te soki oza pressé omoni ke lelo ndenge kolanda ngai oza vraiment pressé il faut utiliser beurre de karité na oyo eza mélangé na nini mais soki otiama na congélateur lelo utiliser mo pe lelo te il faut zela pende koma libanga donc voilà oyo eza ga eza na 4 misapi omoni ndenge ekoti na kati wana okozwa yango okangi yango boye kangi yango wana lobi na bamama oyo baza na makoki ya kozala na bagana bandako na bango voilà bomondenga na sali soki oza na baga ebele omoni ke eza nango na mosala moko te yo nde oza nango besoin okokozwa nyonso osalisalisalisala yango kaka boye ozwi bol na yo kaka ndenge nalobaki mwa bol ya monene oyo te otie yango nyonso to boye na kati ogarde yango na congélateur soko oyo simbi yango ayoki yango ekomi makasi nde kopermettre yo ozwi ciseau okati mosapi moko olongoli poso ya wana orécupérer ka beurre de karité na yo eza mélangé na aloe vera na kati nde obaki yango na liboso na biso ya bomwasi. J'espère maman Annabelle a expliqué très bien. Naza vraiment posé. Maman moko na moko akolanda nga maman bizaleli surtout à comprendre très bien mélange nanga o na sali ya beurre de karité mélange na aloe vera. Voilà ce qu'on a lingi na expliquer na biso maman bizaleli moko akolanda nga na ina expliquer biso utilité nango na nzoto na biso basi ezosala nini. Maman bizaleli asimbaka nzoto na ye. Nzoto na biso esengaka ko entretenir yango. Soko ozo se laisser faire ozotika nzoto na yo nzoto ekobeba. Mwasi oyo avandaka epa ba parents azana na mobali te aza pareil te na mwasi avai na kati ya ndako ya libala. Papa ko ozala na posa na yo bosala na ye amour pendant toute la semaine. Soko ozo sokola kaka mai ya malili babetaka kaka mai ya malili batiaka kaka mai ya malili mama lobi to lobi kuna okozala dégoûté en fait. Yo moko koyeba lisusu te eloko nini okobanda kosala. Utilité na ngo na nzoto na biso eza nini? Beurre de karité ndenge tozomona ngo awa. Voilà, nazolakisa biso moni ndenge ekangami. Beurre de karité na nzoto na biso bana basi na vagin ebotisaka misuni en fait. Surtout na ba mama oyo si ba boti ezobotisa misuni. Soko santaka déjà comment polele, soko comment ko sentir papa comment ko sentir que papa soka ngasa ngana ya sala mu aleka kaka wa mbala moko akalaka sute eza malamu mingi te atake mama bizaleli mwasi ya libala eza kitoko te. Aloe vera oyo tozomona aloe vera yango yo nde tosali mélange na beurre de karité na biso. Aloe vera aza pona ko benda nzoto ya mwasi kozongisa yango fin kozongisa yango muki. Donc aloe vera et bendaka ba mai nyonso tu ya salite ezalaka et dérangeaka nzoto na biso ya kibomwasi. Donc aloe vera bendaka mai yango komona soko lati sous vêtement komona mai ko couler yo ebele soko tie yango na vagin na biso. Citron oyo tozomona na expliquer ba utilité na ngo nyonso tu na direct na biso mais na bombela ki biso eloko moko pona ko expliquer biso awa eloko nini citron esalaka na nzoto na so basi soki mama sokoli nango. Citron na lobaki na live ke et daka biso ba solo ya makolo entre sous-vêtements na makolo et yo kanate ozala na fraîcheur moko ya bien pembeni ya papa o dégageaka ba solo ya mulungeti en fait. Mais kaka citron oyo ndenge tozo sokola non la seba mama eza na secret mususu après ça va ko sokola ko sala ben intime na yo na yango yebaka papa soka linga a sala amour na yo au kota mbala moko te eza ko na citron.
akokota mbala moko te donc ekokoma terrain moko non glissante parce que eloko oyo eglissaka nazolakisa biso na aloe vera eloko eglissaka esalaka boye eza na bamama misusu ebele lelo na bandako bakoma boye en fait soki papa aza na besoin naye omonaka wa akoti mbala moko ce n'est pas bien du tout alors citron nde ezopermettre biso soki ozosala bien intime na yo souvent na citron papa moya kota mbala moko akozala te donc na nzoto na biso basi soki papa ye na entré wana mpo akota ekobana kosala lokola la gomme moni soko osokoli la gomme na yo eteli bien obandi kolekisa loboko ndenge esalaka ndenge esalaka makelele donc papa okota mbala moko akokoma ndenge wana meme ata koti na kati na yo na kati na nzoto na yo mama mouvement nyonso bana kosala olesalaka foko ebimisaka mai ekosala bongo te emana nde ekogratte papa donc ekosepesa papa makasi utilité ya citron yango wana eza acide te eza poison te na nzoto na biso même si oza na stérile ekosala yo eloko moko te le contraire ezosépare yo na bainfection na babactérie nyonso to ezalaka na toilette ekosépare yo nango donc voilà j'espère que j'ai bien expliqué mama nyonso to olandi ngai kola pambola yo biloko oyo nyonso tozosalela eza naturel mama Nabel alingi bino mingi mama Ariachou alingi bino mingi en tout cas mama Ariachou azwaki part na ye ntango azwi baresite ya malamu alobi nakotika boye te bana bandeko na ngai ya Ariachou TV balingaka nga mingi pourquoi mpo bapambolama mpe na nzela ya mama Anabel ameka koexplike bango eloko oyo aexplikaki nga kaka na kati wana déjà citron likambo ya ai déjà toexplikaki yango likambo ya ai déjà toexplikaki yango ai oyo eza très efficace très efficace maman esika ozali soki nano ozwi makoki ya kosomba beurre de karité te ya kosomba mpe aloe vera te zwa nano ai oyo tolakisaki yango dernièrement abandeko nyonso to bazalaki na live tolakisaki yango okozwa ai na yo ozwi ai na yo olongoli yango baposo otya ai na poso te mama okozoka ekozokisi so pende kotya ngo machacha donc ocomprendre te mosusu totowiya te ai na yo okozwa yango otie te tyango manzaka ozokisi yango en fait okotisa yango ya mobimba te meme bato oyo bamelisaka bana kaka ai oyo esungaka mpe mwana soki auti kobotama aza na problème ya basinga na libumu ndenge soka babebe loka tozolobela toujours likambo ya accouchement nabosanaki koexplike biso mpe na live mama nyonso akozwa opportunité alanda ai oyo ezalaka soki libumu ezoderange mwana auti kobotama ndenge ezalaka basinga wana okoki kozwa ai ozokisi yango boye otie mai na biberon ya bebe odepose ai na kati obandi kozwa soki mwana aza na besoin ya biberon ozwi mai wana otiaki ai na kati ozomelisa mwana azomela donc dès que azomela ezokende koboma badouleur ya basinga wana na libumu donc eza très efficace maintenant mama Nabel alingi alakisa biso mpona soin intime na biso nde tozosolola mama kozanga tonga te ezwa tonga ya mwa monene parce que ona monanga eza mwa moke tonga na biso yango eza na singa ya molai okokotisa tonga na yo na ai boye kotisi obimisi yango boye likolo singa fo eza molai oluki isu lidusu mosusu okotisi yango osali mpe alokama totongi ai obendi boye tous les deux singa il faut ekita boye na se okozwa singa wana okangi yango mwa lizite eza ta mwa molai boye nde okozwa ai na yo okotisi yango na vagin mokolo oyo osangana na papa te okotisi yango na vagin na yo lala nango mama te ezocuba yo bazopike d'ailleurs eloko nyonso ezalaka soki obandi na ebandeli epikaka toujours mais soki omesani après epikaka lisusu te pareil na gingembre pareil na litangawisi nde tobande kosalela yango na afrique et tout ezalaki kaka bongo donc okozwa yango olali na yango très bien soki olamuki na ntongo zwa kaka singa wana obendi yango ekobima na ai na yo mama ekotraite yo super bien kola pambola biso j'espère vous comprendre bien explication na ngai beurre de karité na biso mélange nango na aloe vera bamama nyonso babandaki kobenga mama Anabel en tout cas bolimbisa biso na mama Ariachou tokoki korépondre bino nyonso mbala moko te boza partout dans le monde vous pouvez pas imaginer na bato ya Kikwiti
bazobenga biso mama zali wana soki vraiment nzamba kokosima motema na yako ki même kokoma commentaire sur YouTube mama bengi biso na kikwiti apamboli ngai na mama Riachou pona komona ke mokili mobimba elandaki biso bazana besoin ya eloko oyo zamba pambola bino mélange na biso yango oyo mesana nango zala nango vino ya tous les jours soko sali traitement na ngaki na bosana ya une semaine deuxième semaine na yo okosalela ngo 3 fois par na semaine. Troisième semaine, on conseille la 2 fois. Après, on arrête. Le reste, on là, on garde le congélateur et vendre dans wana. On conseille ça la fête na ona papa. On conseille ça la masolo. On sepeli na yo. On kolo yo ko mona ke na moni mikolo moi ça va pas. Na zongela ngo. On conseille zongela moi attends moi 2 fois. Attends moi 1 fois. Et pour ça là yo déjà bien. Kola pambola biso ba maman surtout ba botaki. Ni pambola bino ya mona zela ya maman Ariachou luyeye. Na nzela ya mama Annabelle Dedo donc na nzela ya lisungi ya mobala boboto ya papa boboto papa malamu papa na biso Mike Lema yemta pamboli biso na ba image vraiment que le Seigneur vous bénisse très abondamment tokutani mbala sima na vidéo mususu.